makambo ya coalition na yo yebisa biso que élection ko sala maté pour na 2 ans oyo nga na perdre na coalition biso to vota ki te pour la coalition biso to vota ki pour président bima pour na changement na mboka na biso makambo ya coalition na ena Kabila ça nous concerne pas biso to za na posa élection Monsieur Chilombo femme ma biso na élection 2023 ceux qui a sali élection te ayeba ke makamusu de kwa na katambo so di ye na armée na ye bakoboma biso nyonso peuple congolais tozo kene wat azo me ma biso ti wat alors asala erreur na yo wana te ameka kutu ko zero tokotikele moindre minute te poto lo bakyo bona bo tokoyoka ye pe te loko bazo finga basango o lelo bapesi bango ki mokonzi tozo zela bango na 2023 tokopesa bango big rouge ya no baki wana aye bakatika na 2 ans wana pe eloko ezate atika ba jeune aye baka 2023 biso ba mama tokotelema moto kotelemela basango aza lokola atelemeli pe congolais atelemeli mboka ya Congo oyo akotelemela 5 ans biso totelemeli parce que tolingi changement c'est-à-dire monsieur Badiba a démissionné pour batailler ministre de bazwa mutu ensemble batailler wana toyebi ba calcul ya Chilombo na Kabila malamu ye mwana na muyibi oyo ya zupenza ya muyibo ya zu ya koko sala makambo yo peuple penza mutu nyonso peuple amona esengo pona makambo ya koti ya muyibi pona nini bokonzi ya muyibi ya yibaki omieke abongisa mboka zo bongisa mboka te tana lelo lipa oyo ngai mama mubimbo na zana bana na zana famille na zo futi na ndaku ata eloko moko te tala lipa ya 300 lelo na zana mbongo te tozwaki bango bofana tana sema président Eli ne fiske to sukola bino to longola salite na bondoki wana mais toyeko comprendre que ngula to sukoliye so moni potopoto asani azonga présenter le coup Moamba. Yamana et Zalaki suite qui est appel au président Nabiso Martin Fayulu Salaki de l'Obaki Nenge annoncé de Koki Kotika Pelekate. Biso pe bilenge bipai tozali na ba résistance to ça de manière to les misango et puis to annoncer lisusu po et de manière que suite ndenge makambo ya mboka ezali kokende. Yango wana tobenganaki entre biso tozali oyo do likambo ebengi biso tozali na deka majeur oyo toyeli awa ezali premièrement ya appel oyo esalamaki le 20 janvier na 2021 oyo mokonzi ya mboka tata ekolo Martin Fayulu Madidi alobaki alansaki message wana na bajeune oyo baza courageux na bamama bilenge mpe tene ekolo nyonso tu atalisaki bato ezali lokola na ntango ya kala ndenge tomonaki ke eli oyo azalaki mobateli ya bapa te na kati ya bergerie wana pate moko abimaki libanda azali na besoin kozwa ye aya azongisa ye yango wana ezali vision ya président na biso Martin Fayulu mpe etali makambo ya mboka lisusu kolobela ndenge oyo concerne Senko peut na vision oyo etalaki ndeko Chilombo na kati ya mboka ya komema glycérie oyo concerne ya beloso ezala na mboka te mais basango mpe batelemelaki yango Senko ebekise te ke kolakisa baélection ezali na mobu oyo tokokende ya 2023 azali prêt mpe totelemi na mambo ya baélection oyo nyonso tu azalaki na ide ya kodouble ke élection esalama te mpona biso ete peuple congolais bayi mboka oyo tozali awa tolobi na 2023 élection ezali yango wana te sepepare pona élection moto oyo akotelemela basango aza lokola atelemeli peuple congolais atelemeli mboka ya Congo yango tolobi tozo soutenir président Martin Fayulu na Senko oyo lelo soki Chilombo aza wana na poste wana eza à cause que basango
babimaki na nzela mpe ete kolakisa kolongola moto oyo tobengi Hippolyte Kanange oyo azalaka ya biso te bakongolais oyo azomema mboka na biso na bamenance yango wana biso tolobi boye oyo akotelemela Senko biso totelemeli ye parce que tolingi changement même ici Tshilombo ye moko ayebi mpe talobaki le changement ezali Martin Fayulu biso peuple congolais tolobi boye na makambo oyo etali élection mpe tosepeli peuple congolais aza d'accord tozokende na baélection ya 2023 oyo etali lamuka toyokaki d'autre part tomonaki oyo mese Bemba na Katumbi bakendaki bapesaki peuple Mukongo balobaki ke bazali lisusu na lamuka te suite ke badecevoir bango ete na place bakendaki na union sicré wana oyo ezali deuxième grossesse oyo ezali entre FCC na cash mais bango batambolaki na kozanga koyeba yango wana esali boye yango wana biso peuple congolais tolobaki lamuka eza état d'esprit lamuka eza nde biso peuple congolais lokola Katumbi akendaki lokola Bemba akendaki biso peuple tolobi ke bakozonga lisusu yango wana biso tolobi ke lamuka biso peuple congolais todeside ndenge bango bakendaki mpona baintere ya mabumu na bango ya bafamille na bango kuna parce que lamuka ezali lokola troisième préparation ya RCD Rwanda ezali plateforme oyo bato bazali kosala kirébellion na kati yango wana biso peuple congolais tolobi tokoyamba bango lisusu te na makambo oyo concerne ya biso ya lamuka mpe oyo concerne makambo ya lelo ezalaki ke toyamba mokonzi na biso ya district oyo azopresente district na biso Inanga yango wana suti oyo ekonserne mambo ya mbula ete na communication tosalaki epai ya bandeko mosusu mbula eyo esali bongo toremercie bandeko oyo bayeya oyo bakompanie biso epuis oyo bauti mosika mpe bazali na baresistance mosusu mpe ete bao batiaka effectivement ya mwamba azali awa ete azali awa biso tolobi topusi makambo na biso ya lelo ya mitingi ya lelo oyo tonga tosala awa mpona mbula epesi empêchement arrive ya bato misusu ya bandeko misusu bapesi banini na bango baakisation bampopeage bamambo ebele yango wana nalobi topusi yango me tokoprepare lisusu ya conséquence parce que makambo oyo ekonserne biso nyonso tu oyo nyonso tu atelemi awa andimi ke tokende na baélection na 2023 abeta maboko oyo andimi ke lelo bato oyo bapesaki lamuka Mukongo bakende kosoutenir ete bato oyo bazali kosoutenir barwandais kontenir basi na bango bazali na bikolo wana mpe ete bandeko na bango mpe ete bato misusu biso eske peuple bolingi bazonga su na lamuka peuple alobi doke tozali badécideur yango wana mpo tokende mosika te tolibelo bandeko tosuki awa donc tomonana na séance prochaine oyo tokoorganize lisusu ya conséquence entre biso et puis toremercier présence ya motu nyonso tu awa donc merci tobeti maboko eti ensemble mpona koarrive. Merci d'avance nasepelaka parce que yo oyaka mingi koluka information na source oyeba vérité ya makambo ese passé na République démocratique du Congo ya mokuse mpona koloba mpo la question nona répondre mpo bayi kongomani mais bato basala mpo to bacomprendre ya scénario politique oyo ezose passé na République démocratique du Congo, c'est-à-dire kotala Moïse Katumbi na M. Tshilombo bakutani jeudi bakutani basololi à huis clos na kosola na bango
le vendredi tomoni Sami Badi Banga a démissionné et ça cop oyo Kabila na Chilombo basali pour élargir ba base na bango. Deuxième et ça stratégie basali pour étouffer to ba boma Lamuka. Mais Lamuka et sa peuple congolais. Lamuka sa Katumbité, Lamuka sa Mbembaté, Lamuka c'est peuple congolais. Alors calculo bango basali sanine. C'est-à-dire monsieur Badi Banga démissionné na première vice na kati ya Sénat pour récupérer mutu ensemble. Balo bake Lamuka andimi union salité. Alors batia mutu na bango ensemble parce que ba déjouer bango. Abeti bango chez Musenzi entre Mbemba na Moïse. Na deuxième vice na Sénat babimisi mutu te batie pasteur wa FCC toyebi amuta FCC. Yango siko na soni wana tellement ensemble gangi MLC gangi ba moni que so MLC na ensemble ba loba bima et ko sala déséquilibre déséquilibre la kata union salité yango moni Badi Banga balongoli a démissionné po batia ye ministre de bazwa mutu ensemble batia ye wana to yebi ba calcul ya Chilombo na Kabila malamu mais eloko ngala olo besanini biso toza peuple congolais toza ba kongomani toza Lamuka tozolanda idéologie ya mutu oya soyoka biso peuple congolais c'est Martin Fayulu na Adolphe Muzitu deux personnes o basa ko accepter biso peuple congolais pe basota mona idéologie biso tozolinga parce que Katumbi omoni bilo mususu tozolo bango il faut to ça va kongomani vérité Katumbi albande ko sala cop commerce mbongo oyo baganga Katumbi asa milliardaire azwango wapi Katumbi ateka ba iranium ba biloko mboka oyo lelo to koma ko ganga Katumbi akoma patron na asala na société nini oyo komisa e patron tandi ba biloko mususu moni ba vérité mususu to anda lobango batu ba komona soki pe bandeni mais faut to la vérité pour peuple congolais comprendre tandi biso ndenge to sa awa Bemba c'était rebelle na 2006 basala ye makambo basali Martin mais Bemba ndima pouvoir ya Kabila pour signer chèque blanche tout le peuple congolais yé Moïse Katumbi c'était commerçant c'est-à-dire tozwaki bango bofana tana sima président Eli ne fiske to sukola bino to longola salité na bondoki wana mais tu veux comprendre que ngula to sukolié so moni potopoto asani azonga yango moni Katumbi na Moïse ba mona ki potopoto c'est-à-dire exil au bafandi 3 ans exil ya Moïse mundela 6e bongo na Bemba 10 ans son 9 afandi na CPI wana asu ne lokote yango moni bakeko luka musala et pas Chilombo après ça bango misala mais biso to se décider attaquer le peuple congolais bayi congomani ezala Bemba ezala Moïse biso na bango abuka c'est-à-dire Lamuka biso to si ko kanga po za Lamuka pe clé to boaka yango déjà la maille donc ndenge baza wana atalela Lamuka la fenêtre to za ko accompagner tata mokonzi ekolo ya mboka Martin Fayulu Madidi et puis Adolphe Muzitu le Mfumupa tozo soutenir bango tozo kenda bango tina mapona mi Moïse alota ngata na ndoto teke basala sur le baso sa présidium la pas na ye c'est faux alota ngata na ndoto te prévané yo sa journaliste tambola na Congo tia micro balader otuna ba kongomani entre ye Moïse na Bemba soki bakoki kozonga na Lamuka oyo ka réponse à peuple congolais c'est-à-dire biso to si to se décider na kati ya Lamuka to tikali na Martin Fayulu et c'est fini na Adolphe Muzitu bango soki ba makasi elo na ngina lobesa nini ya mukie pesaka 1 minute mutu Félix na Kamere le ba retirer signature bake basali cash na bango basali cash basali magam na bango siko Muzitu na Bemba basa populaire baba leader de l'opinion bango mi balé basa la plateforme na bango baso peuple congolais to ndima bango comment baso songa kala sima ya Lamuka ya Martin Fayulu c'est ba comprendre que Fayulu yenda sana idéologie pas ça la peuple congolais la sima alors so bali basonga basa la porter parole à Martin Fayulu balobela kaile to fungola bango porte mais so ba ya lokwa ba cadre na Lamuka fungola to kangi to boakia na mai donc porte ça le soute ya kokota
président Tshilombo azalaki ye d'abord peuple abando na peuple ya azalaki makasi ye mwana na moyibi oyo ya azwi mpenza ya moyibi oyo azwi ya kokosala makambo oyo peuple mpenza mutu nyonso peuple amona esengo mpona makambo ya koti ya moyibi mpona nini bokonzi ya moyibi ya ayibaki omieke abongisa mboka azobongisa mboka te tana lelo lipa oyo ngai mama mobimbo oyo naza na bana naza na famille nazofuti na ndako ata eloko moko te tala lipa ya 300 lelo naza na mbongo te naza na mbongo te tala tumapa nazwi kote ya 200 mama na yako moteka mapangu na nzele mama na ye akomoteka mama na ye akomi oteka mapangu na nzele mama na ye akomi oteka mapangu na nzele biso tofandi na nzele mama na ye azoteka mapangu siko bango balingi nini bakoti bamituka kuna siko eza nini toza na posa ya lamuka Fayulu mutu na biso botika ye azali leader na biso tovotaka Fayulu siko nene mkebi na biso biso ba mama tozoloba boye ba mama bazosouffrir bazomona pasi na koluka mbongo biso tozosoutenir Martin Fayulu Madidi 2023 yebisa ye biso Martin Fayulu Madidi loko bazofinga basango oyo lelo bapesi bango ki mokonzi tozozela bango na 2023 tokopesa bango big rouge oyo alobaki wana ayebaka atikali na 2 ans wana mpe eloko eza te classe alobaki classe eza te bana bazomona pasi azobongisa eloko te biso na Martin Fayulu na 2023 tobiseke totiki topesi ye mokongo inane na ye oyo aprofite na inane so aprofite te 2023 biso na Martin Fayulu 2023 élection kozala soki élection eza te tokobima na balabala omoni oyo tozalaki na bila oyo tokosala mpe abangisa biso na eloko te toza na mposa ya élection na kati ya modi arespecte constitution oyo alobaki wana alobaki ndai arespecte constitution arespecte 2023 élection ifale ezala apréparer l'élection atia mbongo age atika bagene ayebaka 2023 biso bamama tokotelema eside nde bamama biso nde eside ayeba tokotelemela ye oyo totelemela kabila tokotelemela ye biso bamama biso peuple tozoloba yango peuple congolais toza na besoin ya élection toza na besoin ya changement na mboka oyo tozosouffrir mingi tozozela changement na kati ya mboka oyo toza na posa élection tosouffrir makasi tosouffrir bana baotanga bien te makambo nyonso kaka pasi na pasi tozokofuta bandako ya bato te tokomi kolala baeglise mbongo bafuta mbongo ya babayere eza te babayere mpe koto bakomi komonisa biso pasi tozosouffrir tolingi élection ezala tolingi bo tosouffrir peuple esouffrir makasi boye te la voix du peuple c'est la voix du Seigneur mpona nini kosouffrir bato boye mboka nini bato sokola balelaka mpona nini bénédiction moso tozoke kosambela toomona bénédiction te mabende ezouta moye tobeni eza te tozosambela me tozoyeyano moko te mpo mabende ezouta epa na bango kuna tozosouffrir makasi tala toza baveuve toza na mibali te tosouffrir tozoteka toza bénéfice ya 1000 francs kolesa bana nini na wenze tozokenda mesa biloko oteka eza te tokesuka biloko cher misala eza te mibali basouffrir mibali bafutama te bafonctionnaire bafutama te baklase babaki oyo ofele yango wapi yango tozomona te gratuité ezosimba kaka te tokosuka wapi tokende mboka nini boluka biso mboka mosusu tokende mpo tovivre bien mpona nini papa boye nzambe atina biso na mokili mpo tovivre mais mboka ngo ekomi ya bato tozosouffrir ta toza baveuve toza na mibali te nde tozosouffrir bana bakomi bafaser kotanga oyo ya gratuité batiaki lelo batangi 2 ans mijour bakangi ekole maladi yango toomona euti wapi maladi wa tokomi baage boye toomona batobela bamaladi yango euti wapi botika biso tovanda so na mboka na biso oyo nzambe apesaki biso botika biso tovanda kimia apesi biso mpona bolamu ya mboka mpona bolamu otovivre tatovina mabuma bamwana biso otovivre malamu tolia malamu tolata malamu me tokosuka wapi tozosouffrir mibali bazokufa biso avant mpona susi akoata azozwa 1000 francs aya na 1000 atali mwasi atali bayer atali ndako ya bato azofutela baraisonnement moyako asali AVC akufi batala na HSM na kozala veuve mais likolo souffrance mbala azozwa 1000 francs salaire malungu azozwa te azozwa 50 000 afuta bayer combien
classe à bana kolia nga kosomela ata liputa te bafamille nanga mpe bazali bafamille courant ezata ntango bataka courant bakofingi balobi mobala komi lokola kizengi atala boye salaire ya malunga eza te tala age naza vive na mbatimbala asali avesa kofi talanga mosatinga na basi bana 5 nazosuka wapi nakende wapi na mboka ngo na okende mboka na oke kuna famille eza te tani nazosufri ndaka bato 3 mois yango un pays atteindre comme côté nazofuta te tozovivre na wenze wenze ezoteka mate bloko ezoteka mate tozosufri sa mboka tolea ngai nakobakisa bo Fachi Beton tosengi mpona ye asalisa amema biso na baélection il doit respecter la constitution biso na kati ya mboka na biso toza na pays démocratique tolobaki ete bango moko bakonzi balobaki à chaque 5e année fo élection esala nini ezala na nyonso oyo asali biso adecevoir Congo azwi nani bokonzi na biso tovotaki le président Fayulu le président élu biso tovotaki président élu Martin Fayulu Madidi ye lokola ye ayibi eloko ya bato bokonzi oyo biso topesa ye na Fayulu ye ayibi na ye na Kabila basattache bango mibale basali coalition makambo ya coalition wana oyebisa biso ke élection kosalama te mpona 2 ans oyo nga na perdre na coalition biso tovotaki te mpona coalition biso tovotaki mpo président bima mpona changement na mboka na biso makambo ya coalition na ye na Kabila ça nous concerne pas biso toza na posa ya élection Monsieur Chilombo amema biso na baélection 2023 soki asalisi élection te ayebake makambo mosusu ekoya na kati ya mboka soki ye na armée na ye bakoboma biso nyonso peuple congolais alors tosengi na ye souffrance eleki makasi tala biso bamibali baza kovivre na salaire ata na kati na ntango Kabila ezalaki boye te souffrance ekoyi makasi ekomi fois 3 plus que nde tozali na Kabila bamibali bazofutama te plusieurs mois bazofutama te biso moko na wenze tokoka te tozotia biloko na wenze biloko etekama te wana bazomema bato tala nde to ya mortalité ekomi na kati ya mboka bato bakoma okufaka na AVC moto azokufaka muke AVC moto aki mpona nini excès ya bapense mibali bazokufa avant bazoraisonne ebele aza na ndako ya afutela ndako ya $100 $200 akoya boye salaire eza te 2-3 mois déjà na kati ya 3 mois na garantie na ye de esili tozokende wapi azomema biso ti wapi alors asala erreur na ye wana te ameka kutu koze tokotikele moindre minute te mpo tolobaki oboye na boye tokoyoka ye mpe te il doit respecter la constitution amema biso na kati ya baélection to na posa ya élection 2023 nous devons voter voter utile na biso toboyi bamagui toboyi les antivaleurs amemi mboka na kati ya baviola bainstitution alors tosenge na kati ya désordre na ye asilisa manda na ye amema biso na baélection toza na besoin ya élection mpo tozokoka te yeba biso bamama tokipaka te mpe tozokipemaka élection mpo bapasi eleki bana bazotanga klasi te bozokosa bamaladi nde ozoyela bamboko na bino bosa baproblème na bino bobikela bosani me biso toza bapauvre toza na pasi tozomwa mbongo moke tofutela bana baklasi tosino futi bozokase biso mpo na bino boza bambongo oyo bokosa bamaladi maladi yango eza wapi hôpital nino tosino omona bamaladi baza kuna oyo ya kolera oyo tokolotala mpo atomona toza asir nango kende na babare okuta babare etoni bato kuna maladi ezalaka te ezaka na baekole baklase tolingi élection mpo changement na mboka oyo emonana tozosufrir tozomona pasi boni boyeko alo président nga namoni kutu eloo moi oyo osala kutu eza te tikela Martin Fayulu asaleli mosala ezalaki ya yo te nga nauti na prison na 2018 na 2018 nga nauti na prison kuna bavotaki na yo te bayinaki yo kutu bayebeka te yo kutu ala président te yo kozwa président oyo ya nini tikela oyibi Martin Fayulu ki président na ye tika ye asala mosala na ye mboka oyo eza ya yo te mboka eza Martin Fayulu nga na posa na yo te nga muna na posa kutu longwa na yo abupia